bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu nekobanda awatina se Yesu. Basinga. Bitumba entre bitumbelo mibali. Bitumbelo oyo na oyo kangia. Simba raprokota na silisite motekota yakaboy motekota mibali mususu bosunga isima motekota simba ina lekoto motekota eza guerre yo kanisi makambo ashinga eza wewe osiko distraire fire cause ya mbali asuki elokwane linge matati na mutema mena ndenge atiko tak awa ezozonga bino moko botala miracle awa nazo compter 3 ogango tikaye 1 2 3 toka ezokauka kausi yango ekauka bato nyonso batindaki ezonga na kana bango tabie yokende na oze bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu nekobanda awatina se Yesu. Mutuka yangate na simba pe yangote na kota pe yangote. Fami babandiko ya kwatakenga. Na fukami eri basali attaque wana tuni nzambe eza nini? Mutuka yangate. Mutuka na koti yangote. Siko muta pesa yango azalaki ndoki problème ezouta wapi? Nazu réponse te. Azui mutuka lisusu ezalaki dimanche moko to silisi kilte awa azo rouler na boulevard. Ayoki mutu moka azui tonga achubie na mugongo. Chua! Mara moko ko banda awa tina se paralysé. Moya anya tafre ezate azako brija kitatia kuna loboko mutu ketelema atelmisi yango pembeni ya zela namona baye bazomema mutu tina salo nini papa nazokufa nazoyoka makoloti na sete nini nazorule na boulevard nayoki mutu moko achubiga tonga na mukongo koto nyonso nazoyoka te. Ah, nazui loboko pa elika na simbie na mutu yoka zoba yo nano pesa mutuka pa yebisaki yo epa na biso tokumbaka mituka tuna ye epa na bango na somba mutuka totala vraiment na simba papa zalaki pasteur ni motote mama pasteur ni velote bakoko ni motote banoko mutuka na famille wana ezalaka te. Yo nani opesa koko na biso mutuka oyebi ke jour opesa mutuka oyo ya bandiko rouler nango biloko na biso ezika ebeba biso to signer ba contrat kala ke famille oyo bakoki ko rouler mutuka te eza mutu mususu asomba ba étoile na bango ava ba botama yaza la riche bango bazala pauvre. Nazo ebiso vérité. Parce que yo vandi na kati ya kini ozo yebate basomba ba chance na yo même ata ba memi yo pa nganga beta oya za vide ya yeba si basomba o libala basi bazwa vide okanisi ba occultiste bazwa kanyoso
Et ça, monsieur, ça comme ça, vide. Et l'autre côté. Vide, basi bazwa. Ah, côté basi bazwa, 5e génération. Papa, eza na marchandise et ça les magaya butu sans que toyeba. Eza muyibi et ça les magana butu o biso toyeba kate. Ezalaga malamu mutata kota ndaku nayo aiba TV nayo po okosomba mususu ku chance eza. Mais oya koyiba chance na yo aleki oya yibi télévision na yo. Ndeko tozavandi awa eza na batu basiba yiba ba chance ekenda kala ezalaga na kwa mususu esalaka. Na ko prouver yango lelo. Oya eza bitumba etumbe. Oyo koye Kristo te yo parole ça que tozongisa le chance wana rien. Soki to sakoli masakoli na eloko liaki na ndenge nyenyenyenye okozwa rien. Okoki kozala ovandi awa ozana ba professeur 1000 ekokisa magate pona nini? Satan azoloba bo sakolela ye. Menga ba chance na kenda nango kala. Ba koya ba sakoli makambo ya solo. Mais masakoli rezo ya kovanda likolo azote ya mutu ekuti chance basi bakenda nango. Masakoli ye vandi likolo ya mutu, mafute ye vandi likolo ya mutu, mais chance étoile mapamboli ya efe fongo la vie ya mutu wana po ezaboy. Prophétie soke ya efe kuta chance ya mutu eza na kati na ye, lipamboli ya mutu eza kati na ye, étoile ya mutu eza kati na ye, prophétie e balani neloko wana banzere sani. Moïse a vu peuple de Dieu à longoli bango na Égypte. Azomema bango na Canaan. Mais eloka yeba kiteke azomema peuple o yeza délivré te. Ba chance na bango spirituellement etikalaka na Égypte. Et bakati simai Moïse a telemi alobi botala batu wana nde miso ya suka bokomona bango. Farao alobi bo ata bokati siboke. Ata na komona bino na bunzoto te. Me na molimo botikali nanga awa. Bakota te. Bakota te. Génération wana nyonso e wuti na kacha buumbu e kufi na désert à cause ya likambo babenge tumbelu. Mutu avant azwa yo akomisa yo esclave babeta geloko wana na kati etumbelo spirituellement bitumbe salemi entre bitumbelo ya ba égyptien na bitumbelo ya ba Israël na butu et ba butu ba longi Israël physiquement ba yo bazui Israël ba komisie esclave. Mais il faut comprendre que bitumba ya Israël et longa ki Égypte naseli ya Joseph azalaki intercesseur ya makas et akoti na ndako ya Potifar asambeli étoile fungwami akoti na prison asambeli ti prison lobi niveau na yo ya prière eza na kati ya prison te efeza na kati ya ndako mokonzi. Nango ekoti esika mokonzi ezali mokonzi azalaki na choix te pwete azwa royaume mobimba achana maboko na ye po étoile ya bokonzi ezalaki intact mobimba ba toucher yango te evandi na kati na ye et mokonzi amoni apesi place na ye ndeko sokozo kota esika bazo pesa yo esika te seke eza na eloko moko ezangi na kati na ye. Ozaneti mutuka ozotambula mais pièce moko ezangi. Ozaneti mutuka oza kitoko mais na kati moteur ezate. Atoza mutuka ya sika. Soki moteur ezate ozatina te. Atoza na mutuka lokola oya kisekedi mais eza na moteur te ekotambola te. Parce que loko bandoki bazwaga moteur spirituel ya vie na yo. Batiki yoka chantier akitoko. Soki batie tututu demare toke ne loko ezotambola te. Batu bateli baloba zaga na chance. Azala kitoko. Azala gamayele.
Mais pour nani akendaka liboso te. Moteur balongola. Batiki chantier mutuka kitoko bakiteza tout ba climatiser tout mais moteur babimisa yango. Égypte, Israël, abimi na kati ya Égypte akei mais spirituellement batiki kuna na itumbelo. Délivrance et salamité. Moïse loke sengeli ya sala e falate ya bato oyo babuka basinga ya Égypte. Bakei mais kuna na Égypte batikali na basinga po kuna bazalaki ba esclave. E fali baleka na délivrance. Bakei physiquement okoki kolongwa awa ndeko okoti na États-Unis mais okoti na États-Unis otikali esclave. Ozana kacha États-Unis mais olalaga na salo ya bakamarade. 10 ans ozana États-Unis ozui même pas mukanda ekunate. 20 ans ozana France otikala kozwa musalate. Nengo bandaki kosala na matonge olamukaga na tongo zo beta lisolo zo senga 1000 francs même na France olamukaga na ba internet na ba Facebook zo senga mbongo pour ozelo kakolia à cause ya singa. O changer ba adresse géographique mais adresse spirituelle et changer na noté. Jours et qu'on changer adresse na yo spirituellement. Il faut comprendre que nous sommes tous dans le monde physique et bandaga na spirituel. Ceux qui m'ont fungwami spirituellement, ceux qui n'ont pas fungwami même na physique à comment est le côté. Condition ya vie na yo ezo banda na kacha mulimu. E simba mi na kacha mulimu. Ndengo lataka eza na spirituel. Ndengo liaka eza spirituel. Nenge horizonaga e bandi na spirituel. Yo mona wapi génération oyo naleki na restaurant na sombi bilia ya 30,000 francs. Na kangi photo na tie na Facebook. Batu babandi ku insultenga muyipi 30,000 francs. Net e pa na bango baliaka te. Siko bango baliaka nini? Est-ce que biloko na tiaki na sani ezalaki éléphant ke nazolia éléphant bango bakokolia te ntaba ngombe na kwisi mais atali sana bandi muyibi mais yo soko zo finga bat pona seani ya bilia oyebi ke na vie droit ya mutu ezalaka kolala na se ya ndako komela mai kolata. Hein? Nako? C'est que à tozolia nini? Mutakoki jamais kofingo pozolia. Jamais mutako fingo pozolia. C'est que kolia eza droit ya mutu nyas. Mais mituna na Congo. Koma yo koki kosomba ntaba. Oyena yango place au vandi. Okati yango bayera matisinda. Soki esali ki osali emwana no futiete okoyoka ba jeto hein bozoli abantaba bozali de mwana no mofuti lupango nangate ezana batu na kobibisa ndabanda kunanga oyo po amoni okatika kantaba po osala nini olia lobi osumba ngo ekota na wapi na toilette. Ezali esprit à esclavage mbongo te mais mange mbongo te mais mange même ata mbongo na lakisi mbongo mutu nyosa za na droit ya kosimba mbongo mais awa na Congo soki mutatali yo za na dollar ekomi ngama ndozo mona bato ebele sokaza ekoma bamona te po papa mitema ya bandoki ekoma mabe. Batu mususa mona na dollar te. Oye l'église hôtel mo kabi $20 bake ko fundo na famille. Tala enenga zalaka wana bambonga kenaka okaba na église. Awa yaka koloba na famille kaza na mbongo te akosa akenaka ko kabela ba pasteur. Yo ke iko luka nzambe me bango bazomona okendaka ko kabela ba pasteur.
Mais ato pesi bango bakozwa mbongo wana omwe bapambola yo bakei kotia yango na bitumbelo babandi ye azwi yango ndenge nini biso tozwi te aosakana na biso apesa biso ba $20 azela yo mituni panda na sunga banoko na mboka pona nini maboko na ngeka ukaka mi usopesa bango bakendaka na etumbelo sokoza na ba membre ya famille o balingi église place osambelaka te kanga maboko na ebisi yo kanga maboko oyaza na mato ya koyoka oyebe eloko moko ke vi oza na yango eza yo na bana wana oboti noko na yo wana epaza na maboko aza pe na makolo aluka vi na ye ndeko okoya kokufa na bana bazangi na place ya kokende okoya kolongwa na mokili na bana bazangi na mbetu ya kolalela akozi ya banoko na yo wana akozi bato obengaka famille na nga bato wana ozokufela ozobenga noko tantine ofingi baraka okay wana tantine na nga ye ndeko nga naza vrai famille na yo koleka wana obengaka famille soki eza na mutu esengeli ozwa famille na yo ya liboso eza oyo atelemi liboso na yo oye amemaka yo liboso ya nzambe aleli mpo na étoile na yo bayiba na famille soki yo ozwi ya akosepela akopesa témoignage mais soki ozwi noko wana ya makila akopesa témoignage ozomona kaka mibale babali ka na famille moko guerre ebandi sans cause nana leki ngande na leki nana leki nganda leki bambaso ekomi kosombama oya pesi ya gauche oya pesi ya lokolo pona nini balingi basala concurrence moko approuver moninga ke na famille place to bali ngambanda leki bino nyoso wana nde ba famille toza na kati ya kopola ndozo mona nzamba lobi na Abraham olingo mona nzambe bimana kifami wana ya kopola na po ite baza famille na yo mais tia distance entre yo na famille wana ba ko respecter yo bien soki distance eza na Kinshasa olingi vina yeza la mukuse zwa banoko ya mboka tondisa bango na ndako na tondisa na ndengo zo tondisa ndaki ndokipe zo tonda soki basali ke mwasi na yo babenga na yo te oza na chance po bakosala tu babenga na mwasi aza na kati bazwa oyo ya bango bakoki ko manipuler na monde ya sorcellerie batie na kati ya ndako wana papa nga na yebi yote nazote ya parole de Dieu na yebi atali kambo ya mutu moko te awa na yebi famille ya mutu moko te awa nzamba kumama ke maloba nazote ya eza parole de Dieu bande ko balinga minalingi tolo ba vérité lelo biso tokemba a cause ya ba membre ya famille tokelela a cause ya batoto benga ga famille toza souffrance à cause ya batu moko baza na famille bango balingi babonga biso toza na esclave na bango na yebi miracle salembanga mutakufi miso amoni mutatambola gata tamboli na sina mona wana nyoso mais soki ndeko bazwi chance na yo ya mbongo okobeta 40 oza na makoki ya kobala mwasi ya batu te mopali nyoso droit na yo ya liboso kozala na mwasi mais na Congo awa même kolia bazomona eza droit ya mutu te na vandi na Facebook na tuni bato bazaki ba ami na Facebook na tuni bango bo bino bomona kagai naza évêque représentant légal parlement céleste mondial naza na droit naza na makoki ya kolia sani ya 30,000 francs 30,000 francs za combien 15,000 francs $15 naza na makoki wana te ke soki na lakisi bino na zolia ekomi ngambo yoka bango yo zolia siko ba Kristo na église na basibalie
musala nangeza kolambela ba Kristo. Musala ezana pasteur alambela ba Kristo. Yo kabango sko n'église na yo banani bazana makoki ya kolia oyo zolia muyipi escroc. Mais kolia tolia kambisi Thomson kwanga fufu madesu nini yango na mama omona biloko wana na yelaki na liaki na yelaki wana nde sali ba finganga mapa na filtre mapa nazola kiso niveau ya bokangami parce que mutazo finga ko pona filtre pomme de terre oba katikati ya mike babwaki na mafuta sali e kauki batie na sani mutafinga pona filtre siko somba mutuka e uzandenge ni ayoka ke samedi oyo libala nayo awoloba nini obeta calcul libala neko zala wapi na mimlingi apesi nga pe na invitation mama nzambe bango pe bavani na mboko oyo nzambe ye azwi mbongo wapi aza pe na posa yeba ozwi mbongo singa po ezana batu na famille bayebi ke singa batie okoki ko debolde tenta bananga zala lezi soko olembi olali yo zanta bananga awa une semaine nazaka na singo awa nani na longwete awa moni place na kolongwa ti singa mutesali nini yo soko moni na koti kilt okangi singa ozwi position awa omoni awa nazana message ya 6 mois singa ozo mono 6 mois nazolobela singa oyo pe nazokata yango po basingeze ebele basinga ezamuke te soki ka na teiri kamba singa ka lelo lobi na teiri kamba mususu basinga bele kotikala basinga mususu ezalaga pe resistant obengani lobi bazongi bakangi obengani okati lobi bazongi bakangi okati otie bafai obuki lobi bazongi na butu pu bitumba riko bazongi sikadina siko bayeba tie chaîne ya munene girgagabu okuta na muta o bana otambula boya komi kotambula papa ai nini ele betaki minwe loko moke ye vandeli ngai mwena tele matudure zate wana batie singa chaîne place wana gereza ndeko mituna yoza mutu ya mayele soko loboza zoba bima awo soki olobi ke ngai nazaka zoba conférence oya 40 jours eza yote pe soki na moni zoba na kolakisa bino ke oya zoba soki pe oza zoba eza zoba ya singa eza na batu mususu batiaga singa après na nzela singa batindi esprit ya buzoba omoni mutu nazote ya makambo nazote ya zola la pongi papa kosisa eli na bana tikotaka wala yepo na tikota est-ce que ya uzomona ngata sakola papa sakola namona ki ora tevo sakola ngana kenda lobi na ingo zonga te na uti musika na maluku sakola langa mendeko masakoli kombie basi batia na nzoto olingi na bakisa likola ba o basi batia tiko pona nini o batia liboso na ko kisamite eza singa wana deko singa oyo zomona ezalaka mabe okuti mama moko azana age ya 70 azalaka pe kitoko otunie mbali na yazalaka wapa lobi papa nga panda bo mwana tina age na balate a wasted destiny destiny oyo babepisa a person with potential muto yazana makoki a person with unction muto yazana onction a person with ability muto yazana makoki but they took everything menyoso babotola bazwa when Jesus says
soki yesu alobi in John 10:10, na Jean 10:10 that a thief does not come except to steal, to kill, and to ke destroy. moyibi ayaka te ka soki ayaka koyiba kobebisa na koboma. Koyiba wana bazoloba na Jean 10:10 eza ya physique te. Ndeko tovandi awa ebele bozaka na bamituka, bozaka na bandako, me bovivraka na biloko wana te. Eza na moto mosusu. Mena yena sango malamu ke na message ya singa 40 jours eye kozongisela badwa na ye. Butu ya lelo na sambeli na lobi nzambe naba oya tata na ye na koko o bayiba sangisa yango yela ye zwa maboko nezana nzamba lobina ngakendo yebisa bango ba chance ya batata ya bakoko o diable iba netumbelo na ye nazozwa tu nazosongisa na mapeka na bango na lobi nazosongisa na mapeka na bango. Loba singa bitumba entre bitumbelo mibale etumbelo oyo na oyo kangia yo yoka naloba te naloba te yoka mwana na ngai Clarisse ayena biro na ngai to sambe nalobi nazomona mbongo moko lokola 100,000 nzamba zo fongola ngo na uti ko buka singa wana yela kinga $1,000 nalobi na ye 100,000 ezofungwa ena buki singa wana ya tata na ye po basinga ezalaga boy nzambe soka linga futa yo afuta ka ya yo moko te non azwaka ya famille o nyoso bayiba ava kuto botam aya bambi muto ayebi nzambe awa mene nzambe lobi nango babengi ye na banque balobi ezalaki na mbongo moko $100,000 to sengeli to futa papa na yo mais akufa avec to futa yo to bandaki koluka yo panda kala to sa yo kwa 10 to luka gayo to zwa gayo te mais lelo to yebite nini esali to zwa yo atuninga wana ezalaki na lobi na utaki ko buka singa wana ndo moni ba localiser yo balobi lobi yaka toko banda chaque semaine ko futa yo 1 million par semaine toko banda ko futa yo 1 million et la bengi nga na téléphone na lobi par semaine 1 million lobi moi so azoko sate namo na lobi aye na bureau aye na dim na ya 100,000 francs congolais. Alobi papa ndengo monaki nga lobite nakendaki pa batu wana nga pe na bandaki kondima te po papa kufa nazalaki mwana makamba papa na yebite mina moni batu babengi nga nakanisi ba escroc ke papa ava kufa tika mbongo me oyebi mbongo na bazwango ndenge nini na monde ya sorcellerie mutu oya travailler mingi baye komona ke soka azwi mbongo wana biloko na bango ekobeba ba bloquer mbongo ya ye me esuki ka na banka ya ye kokufa saka vivre mutoki na ye mwana na ya ye koyeba nzambe aye na église oyo papa azwa te ekweyeli mo bana ya Israel babimi na Egypte bazokena na Kana me bakokota na Kana na singa na Kana mutu ya singa kota gazalaka te Farao alobi bokenda me malgré bokatisima ya rouge malgré bokozonga koto yo te
Ngana bitumbelo ya banzambe nanga. Bino nyoso na bakombo na bino. Naza na liste na bino. Po esclave nyonso. Bazwaka kombo na ye na liste na ye. Na numero na ye. Every slave. Esclave nyoso. They have your name Bazana kombo na yo. and your number. Pen numero na You yo. are like a prisoner. Yoza lokola mokangami na kati ya boloko. What Pharaoh did, Oyo Farao wasala. he took the list of slaves Azwi liste ya esclave nyoso. who had ran away from him. Ba oyo bakimiye. He put them on the altar Ache bango ne tumbelo. and he began to call them Wana bandisiko kobelela bango. spiritually. Na ndenga molimo. Nakimisi bino nakokite mesiko nazobe na bino nakati ya molimo. Israel zonga, Israel zonga, Israel zonga, zongo kota nakati ya buumbu. Zonga, zonga, Wana na ndenga kindoki. zonga, Ndenga kindoki. zonga. Batambola muke. Wana bazobelela bango. Zonga, zonga, loba zonga, zonga, zonga. Yoka bango. Hey, Moïse! Batomboki. Omemi biso ko boma biso. Aha. Esika tozalaki. Eske. Tozali leba kokombe. Eske. Matongolo. Eske. Ba tomate. Eske. Bakomi ko sirika po bakuna babana kolia matu. Na ba kokombre. Na ba chou. Bakomi ko sirika. Ke Moïse azomema bango bazolia salade te. Yoka bango Moïse zongi sabiso. Zongi sabiso. Maloba wana eza bango te. Eza bango te. Itumbele ezobenga bango. Amen, papa. Zonga. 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 Physique akoki bango te. Siko azobelela bango ba mizongisa bango moko. Kindoki salaka bongo. Kindoki. Ekoki komona oza na église. Esika balingi ba délivrer yo. Ebengi yo ebeleli yo mutu abimi église ata yo ki sur l'église wana alinga ta ko sentir yango te. Ebele ba bima awa bongo. Omoni ke ozoya na église otalika pancarte tanga photo ya mama na papa eloko oyoki solo mabolo bi na le katana kende pa walo. Kuna na ko kende te. Nini ezobenga yo etu mbele. Poza awa au fonso koti 40 jours eza na etumbelo moke ezoloba ayayayayaya ameka kosilisa yango te. Okomona estoma nano tikala komona te wana bazobenga yo. Oyoki voisin lambi alamba kantaba te mais tout le koloka zokalanga mala moko tsandi na libola wana bazobenga yo. Na mikata pamba. Tuna vaze est-ce que basi babengi yo? Ndiko soki bazobenga yo okokota na kati ya libala olingi na yo mobali na yo biye mais ekomi terrain de guerre. Ozobundisa mobali mena eloko ezotina obobunda ozoyeba ngo te bazobenga yo. Bazosala nini? Singa. Egypte ezobenga yo. Etumbelo. Singa ezosala nini? Ezobenga yo. Nazwi chauffeur avandi awa 10 azalaga na musalate. Na pesi eba mituka. Kaka dejipe koti. Akomi koboma mituka. Pwete chaque jour na bimisaka mbongo ya kurapele mutuka. Papa a cause ya singa. Mwana mubala bandi kokotisanga garage chaque jour. Pine mpepesiri, maesiri. Mafute tondi. Mama lobi papa tozonga makolo na lembi mituka. Na lobi no ezali kambo ya singa. Eza na mutu moko na pesi musala me azana singa. Na pesi mutu musala singa ezobenga ye. Ezalo bapona nini na pesa kie musala. Na bengi chauffeur Natali na lobi chauffeur omone loko zosala. Eza yote. Singa moko ezobelela. Ezalo bapona nino buki bukoko. Pona nino zui musala pa prophète. Okomi kolia bi okomi munene. Santé kitoko. Bango balingi bongo te. Balingo zonga makolo. Olala na église. Olela lela. Nde position balingi yo. Singa ezobenga ye.
alamuki kaka ye moko place akenda inconnu na salaire atiki mwana église abetami te balongoli ye te mais singa même ata ozwi opportunité place mosusu ozwi mosala na Monique okoloba ah papa nzambe asali nazwi mosala na Monique mais si na tata osali elongo na yo kutu nakolekela chauffeur mosusu ana place nga nakei nakosambela mpo na yo te mais alimwe chu loba singa loba bazobenga ndeko soki Egypte ezobenga yo okozwa fiancé bien bovandi na terrasse bomela po bosolola boyebana au moins bosolola ebandi wana ozotuna nini yoka mbali abandi kotuna mituna moko abozoba na vie nayo ndenge ozawa nosolinga mbali combien wana mutuna modele nini ti mbali combien isko yo polala na basi combien nga na tuni répondre donc lele muke babote bandiko makofi singa yo nani ovanda na mbali wana efwa tuna yo mituna moko akwambrie yo pwete boka bwana bakomi na kati ya désert bazana promise esika bakokende eza kitoko me bakomi na nzela bakomi kosenga matungulu bakokambre ndeko ata na lobi na yo ke totambola makolo ti matade Kisekedi azozela biso alobi tokokoma kuna mutu nyonso akokoma kuna akopesa $10 millions $10 millions mais alobi en condition totambola makolo mama tokotambola te totambola na nzela okosenga nga mai okosenga nga mai na nzela okosenga nga fufu kutu yo ndo okoluka na bavazi olukelinga papa eloko moko ezozela biso kuna mama papa so akwanga tolia ozala courage lelo tolala awa lobi tokolamuka tobakisi makolo ti matadi soki tokomi na matadi mutu na mutu $10 millions ndeko distance entre ki na matadi tokotambola yango 2 jours 2 jours tokomi na matadi modèle tokotambola modèle to na sapatu tokolongola ndeko $10 millions baraka yo muto zalaka na libumu makolongulu awa papa mutalobi na yo nazolongola na buumba nazomema na mboka esika miliki na asali eza kotambola na miel bokozala na mapango obotonga te bokozala na ba filtre obolambi te bokozala na ba mituka obosombi te okoma na nzela osenga bakokambre wana Egypte ezobenga yo te okoma na désert kuna na Egypte tobandaki kolia misuni mais awa tosali 10 jours tolia misuni te papa soki eza matembele na kolia matembele mais soki etumbelo mama ebengi yo etumbelo ezobenga yo okobana na kosenga biloko kosenga na Egypte te obana hanga na melaka koka ndenge ni bonyokolanga abopenga koka te tozalaki na mwana mboka za na église soki bavandisi ye alobi ye niveau na yako kovanda place bapesi ye te jour mosusu nazwi mutuka na bimele ti place avandaka bruba amonanga buk na kiti na koti kati na ndako na ye kiti ezalaka te na koti nga naza courage na teti na chambre na ye matela na se panda wana kiti bapesaka ye avandaka avandelaka oui nga nakotaka soko obomanga soko oza lolendo nga nakobimelo na ndako natali kati na chambre po mpo lolendo eleki abimela ye nakoti tina mpo natala moto avandaka na baangelu avandaka na banani bapesa okiti otenga bapesa panda namona chambre lolendo esila soki aye batie kuna nsima avandaka sans problème nini nango nazoloba Egypte soki azobenga yo okokota na kati ya bato otali bango baza niveau na yo te bato nyonso baza na se yoza
otala bato osomona moto opesi ye loboko apesi yo mbote ya boye pesi omona bonjour siko awa kosimba ndenge nini natie bo simba totala sala bonjour c'est que oza salite soit osilisi kopesa ye mbote asali boye na mshwari ya pe ha korone ya te mama na ngai bato ya lolendo bazwi chance bato mosusu azuti ya maske atie boye tongo ti pokwa po bato bazalaka solo azwi chance ya corona mais ozoyeba ke tongo ti poko ozobema mopepe wana ya carbon dioxide ozozongisa yango ezokitisa immunité na yo mutu bakela ya akotisa oxygène soko tie masque ti yango esika bato baza ebele soko omoni ke bato baza kitisa yango mpo okotisa oxygène soko ozokotisa carbon dioxide na kati immunité basonda na nzoto bazolemba ozobimisa mpepe ya mabe après omoni kotisa kitoko ozongisi lisusu carbon dioxide na kati siko oza na bariski kutu ya corona koleka na mutu alati masque te kendo esala recherche kendo sala recherche kendo sala recherche yo moko otala danger ya kokanga zolo tongo ti pokwa eza nini ozozwa na bana moko kangi ye keloko wana eza na conséquence te est ce que nzamba tia nzela oyo mpo bakanga yango bato bazoya na balwa wana baza baoccultiste bayebi soki bakangi yo zolo bazokitisa immunité na yo korone kozwa yo osombi bakisi na bango ndeko yoka nalobi te ke bolata maske non lata yango mais soki omoni koza na mutuka yo moko eloko ezosala okanga zolo eza nini ozotambola na nzela boulevard yo moko eloko ezosala ke okanga zolo kitisa yango moke tika mopepe esala nini po nzambe place oyo akele yango mpo bakanga yango te ana réseau mpo na nini awa ezalaka vide kendo kota na google sala recherche ya likambo oyo nazoyebisa yo oyeba ke docteur aya na mbeko wana aza noko na yo te akotaka mezo mpe soko otsali bato oyo balia na mibeko wana bango batiaka tongo ti pokwa te omona soki azokenda kotia discours alati yango soki asilisi alongoli oui amen baza bandoki yo soko beli bango poshi na bango eye munene baliaka nsima malade na biso soko beli hôpital etondi bango bazwi mbongo oui amen amen loba singa nini ezobenga yo osovanda na église oyo ozoyoka mongongo moke ezoyebisa bima église oyo soko yokaka ndenge wana eza singa pona nini ero oza na catholique babanda koloba te oza na bar baloba te pona nini awa singa ezoloba zonga bima mpo bayebi awa nde sika singa ekosala nini they had a list bazalaki na liste of all the slaves ya besclave nyonso when he could not arrest them on the Red Sea. ntango bakokai kokanga bango na mai ya rouge te They left. Pharaoh took the list, bakatisi Farao azwi liste put it on the altar achi yango netumbelo of the gods of Egypt, ya mikuwa ya ba Egypte of the gods ya banzambe ya Egypte of Egypt, ya Egypte and he began to call them name abandio by belela name. bango kombo na kombo bazonga bozonga soki bozongi te bokotelaka wana te poko to soki sacrifier ba étoile na bino soki bino bokoti nelaka na bino koto Egypte kokita koto ba étoile na bino soki ebimi yango nde bandaki kotonga Egypte soki bino bokoti na Kana Egypte kokweya bokota te poyoka Satana ava tombola yo apesa gayo ba étoile ya baninga okoti na succès na ba étoile ya bato wana okangi soki bato wana basinge bukani seke yo moto kangi bango okiti kuna bato asai nini
ya kosala tout nde condition Satan atiaka akosala tout ke chance ya mutu wana eza ya yo salela yango mais sala tout mutu wana azwa délivrance te po soki azwi délivrance yo kokoma na place na ye nde ozomona nzambe abundi na génération ya liboso akoka même kokotisa bango te mais au moins andima bazonga andima yango te po soki bazongi balingaki bazonga na bana na bango ele bakomi ke bakota mibale Caleb na Joshua oyo bazwaki délivrance balobi toza na makoki mais oyo bazalaki na singa balobi tokoki te boloba bokoki te loba boloba loba loba tokoki te tokota tokota tokoki te kokota tokoki te kokota nini ezobenda bakoki te mutuna ele bakatisaki mai ezalaki makasi na bango pona nini awa bazoloba bakoki te soki eza singa te ele manwe uti na lola balie ezalaki makasi na bango pona nini na minute balobi bakoki te ele basengi mai mabanga Moïse abeti libanga bimisi mai bameli mai ezalaki makasi na bango pona nini awa bakoki te ele bakomi na désert banguna baye ko attaquer bango Moïse atomboli maboko Yoshua ke bitumba abomi banguna na bango est-ce que ezalaki makasi na bango non pona nini awa balobi bakoki te soki eza singa te singa papa na vina yo mobimba soko zoloba na langage ke nakoki te oyeba ke eza yo te singa moko nde zoloba singa moko na vina yo yango nde zosani nde zoloba ba comprendre te ke ezalaki makasi na bango te azalaki mutu moko nzamba kiti po etakotisa bango me bango bakomi wana balobi tokoki te babosani ke ezalaki bango te ezalaki nzambe ndamani kobundela bango nzambe azobundela yo me yo ozobanda na koki te nzambe po comprendre ke bato oyo asalaki na bango 40 ba comprendre te akiti alobi apati ya lelo na lapi génération oyo ekangami basinga baboyi kokata basinga oyo po bazala libre baboyi bakokotaka te tika ezala ndenge minoko na bango esali nini ndeko responsabilité ya kokata singa oyo eza ya ngate eza ya nzambe te eza ya yo soko koti awa mipesa nzambe ya baraka kata singa wana soki singa oyo kokata na eza décision na yo soki nyonso bazoloba na yo kosala olingi kosala yango te soko oza na posa ya singa wana soki balobi tosala boye yo kaka mituna ebele oza na posa ya singa wana etikala nzambe alobi Yoshua ne Caleb bango nde baokota me baoyo batikali bapeti ya basinga oyo baokota te singa okoki ozala oza na prophétie me singa ekosala ke prophétie wana osimba yango te obandi kolelobi menga nazalaka na baprophétie basi basakola me mpona nini baloba lupango wana eza yanga me mpona nini balobi libala wana eza yanga te mpona nini me singa eza singa nini ozomona na vi na yo situation nyonso négative eza na vi na yo yebaka esengeza singeza ndeko okoki kobeta 40 oza mwana mwasi me mutu mususu avandi na epeni ye nde azosalela libala na yo aza na ye bie basi basombele bajipe yo kotoza obota bana nyonso tu na kati ya lopango 40 jours na ye korevele makambo oyo nyonso azwa ya yo basinga poko ya lele katana namoni bato baye lelo baza na basinga te peut-être oyo baza na basinga bakoya lobi eza na omoni soko olingi singa ekatana efola te eloko babengi kanda
olati kanda otie longi neti basoda mobutu olobi awa trop c'est trop obandi kopala langue parler à langue moka ngana kopala langue ndenge nini non yo moto kofongola monoko parler à langue molima kopala langue na kati na yo te mais ye moto akopesa ya koloba mais il faut fongola monoko parler à langue raka brozi kitikiri murate kikaraka olamuki na butu bazobona zo kata simozo loba oye bala kate kata nini azo buda na singa zika na bimi na famille oyo esika babalaka te na koti na etumbelo oyo esika babalaka rateke zitata tarabokotorobo zandika mrozo mka oya yebi posa ya mutema akoyeba nyoso zolo akoyeba kolela na yo tika bato bazolo kanzambe na miso yakoka kanzambe Seigneur neti bazopesa discours na parlement nzambe oza kitoko azotala boazotia nzambe oza bien rakara bashaka takaba bango wana te bato bazolo basinga 40 jours oyo tokoti déjà 11 jours ngana yo tozo sila na awa elaka ezolo banakota kana nakosuka awa te nakosuka boye te ngai nakosu simba ngai nakosuka boye te okosuka boye te est-ce que okomi jadis 10 moyibi ayaka nini yayo bayiba bazongisa mokolo nini nazolakisa bino ba exemple ava tosambela nabanda wapi wapi awa wapi nengo zolo baba angelu bakomela yo place ozo amen skotikana la kiso kaka oyo nazosala exemple ya desanima ya esprit po naza mutu oyo na pesa meli makoki ya komona eza do ya desanima to discern spirits. I discern, I see. Now, when you see this woman here, mama oyazawa singa oyeza na vina ye mobala za wapi? One, they bought her marriage. basomba libala naye. Number 2, ya mibale they bought his finances. basomba pe ba finance naye. But on the financial part, mais na lolenge financier, she is fighting so hard. ne tumba ya financier azobunda makasi. They are also fighting. Bango pe bazobunda. But I see a chain is still there, a strong one. Mais nazomona chaîne moka makasi zaka ka kokangeza tache. A strong chain. Chaîne ya makasi. On this chain, I see marriage and money. Na chaîne o nazomona biloko mibale, libala na finance naye. And I see a long chain. Pe nazomona chaîne mususu mulai. Let me prove it to you. Come. Tika na prove yango. Merci. Tabananga pema. Tobanda lobby. Everybody. Na usunga mutu nyoso. But as I reveal to you, menenga so revele pa na bino, you pe tia makasi. Ozanga te.
Sko, soki azalaka mayele alinga koma makambo na yebisi ke chaîne eza moko ya monene, chaîne wana libala bazwi, finance bazwi, mais azobunda makasi po a récupérer yango na kati ya losama. Mais chaîne nane bukani te. Ndoso mona 40 jours oyo zwa kaye soki na bimisio koma makambo na kolobelaka yo. Pe oyo utiliser yango na kati ya prière. Mama, oyoki makambo na lobi? Na lobi nini? Olobi chaîne moko eza mulai. O bazokanga finance na libala. Na libala. Ah? Koma yango. Siko ena kosisa ko ede na kopesa yo fire na moto. Yo siko yo na tano ya prière. Banda ko kanga porte na kozikisa chaîne wana ezonga na vina yote. Ya kakasi. Na se tumbelo oyo na connecte yo na moto msusu. Bino banani? Bino banani? Bino banani? Pato kabela gambongo o ba membre ya famille nanga. O nazo sunga bango ba la famille nanga. Continue kasi. Bosala nini pote bozwa ye. Nana seda. Mama propre. Oya mema enefu. Bateka. Mama apesa nini pa na bango. Mama pesa nini? Expliquez ma cérémonie. Et le quoi les boum? Hein? Oyo. Et le quoi les boum? Tolo? Hein? Mutolo. Mutolo? Ah, ezanine. Opesa mutolo? Opesa biloko na ye. Nini? Bapesa biloko na ye. Biloko nini? Ba biloko na ndako zepande ba mbongo. Saka pesi ngana na pie ya na ye. Mbongo oya baneko pesa mama na banoko bango nde bazwa mbongo wana. Eh? Hein? Nini mususu ba pesa? Yango wana. Na bandako pesa biloko na ye. Saka pesi ngai na pesi ya na ye. Saka someli ngelamba. Na change na pesi ya na ye wana. Ya na pesi nga mususu. Ode eba ketwali na ye. Ezala ki makasi. Sko mama. Eli bango bazwi mbongo mama basungi ye nini?
bakosanga bapianye eloko te basalela mwana na ngai Ok, libala botiango wapi? bakosa libala tokanga toboya ya bala posoka balaki ate elinga eza te mosusu tobande kosalela ye ntango azali na mwana moke ayebaki te Buzobima na neti mwasi. tozwaki ye vama na ye bana mibali nazo si tozwaki ye deja Libala na yeza wapi na minito? libala eza te libala tokangi Wapi? aobala te Wapi? akobala te tosi tokanga libala Wapi? tokangi yango Wapi? tokangi Wapi? tobombi yango Bombi wapi? tobomba Wapi? ma musika Wapi? musika penza Wapi? na mai kuna na baloba kuna koto eza te eza musika Mai nini? Ah, Mai nini? na fleve ya monene tokanga libala na ye akobala te akosala biso mbongo te Na 40 jours oyo nalingi singa wana na biloko bozwa botia po bokanga ye bozongisa ezika. biso tokokweya Hein? tokokweya Est-ce que talinga? Est-ce que tali biso? Soki bango bakwei etali biso. tokokweya kozwa te tokokweya biloko na biso kosila kozwa te pardon Singa eza awa. Ai! Singa. Kata singa. Kata. Kata. Pesa libala. Bimisa yango. Zwa tozokoka te zwa tozolala te la mwana oyo tozolala te zwa Pesa mbongo. zwa bamengo na ye toboyi zwa yango zwa bamengo na ye tolembi tozolala te mikosa ezotuma biso na moto zwa biloko na ye Kata basinga. zwa Zikisa biloko nyonso bozwa. Epela moto. Biloko na ye sikeza. tokufi Epela moto. tokufi Bwaka fire 3 fois. Fire. Pesa libala. Pesa mbongo. Zwa pardon tokuka Sko gango kende. Kendo silisa bango nyonso. Now, that is what I was teaching. yango nde eliko basala Bato wana ozobenga famille na yo. Vraie famille na yo eza oyo atelemi liboso na yo. Soki oboyi, sala mokili na yo na koya te. Po omoni moto aza liboso na yo. Yo soko tongi na kuya otelema pesi témoignage. Mais noko na yo, aopesa témoignage te. Oyo soki olambi akoya allié, asambeli, apesi nzambe lokumu. Mais oyo tantine, aosambela te. Ekoswa ye. Keba na ba membre ya famille o bandimelaka nzambe na yo te. Nazoyi biso ya solo. Ba mususu ozopesa bazobloke ba chance. Ndeko ndenge toza na 40 jours kopesa mutu mbongo pamba te. Toyebani likolo, me toyebani na molimo te. Na pekisi yo sokoza na mato. Bato tozosunga baza na posa na biso te. Baza na poso kweya. Obala te, o voyage te. Ne kuna bato kendaka kolela eri bazolela. Okanisa za ndeko na makilo zosunga. Me osisi kosunga amemi yango na ndako ya ganga. Ya zwi yango ndenge nini nga na zwi nante. Maman propre. Balea bakei bakosie. Eri bamoni mwasa botami aza na chance. Bakei pa mama ba négocier. Mama azwi biloko na ye. O mwana yelaka ye. Apesi bango bakei na ndako ya occultiste. Be invite libala, be invite mbongo. Mama bandi kokelela. Tio lazala na kati église eloko ezobenda ye bima.
bima église. Parce que problème na ye ezangate, problème na ye ezanzambete, problème na ye ezabarakate, problème na ye ezabayaya. Oyeza chance nzamba bota na ye. Apambola ye panda libumu ya mama na ye. Aye na mokili, ye passa la vie. Mais era komi na mokili, bacha mitema mabe, bakoteli occultisme, ava ye afungwa mamiso, koyeba kazalaga mokonzi. Koyeba kazalaga mopao, koyeba kazalaga millionnaire, ava akoma millionnaire, bango balekili boso, ba bloqué. Era komi aja kokola, akoma koluka, nyonso basibazwa. Ebele toza awa toza net mwashoyo. Soko wangani yangoy. Fire! Oh ni. Fire! Ah, yangoy zokini. Kujap. Yangoy. Nako banda wapi nako suka wapi? Yangoy, fire. Fire! Fire! Mubali kitoko. Meloka malongeza la kati. Okay, na yao. Ochango wapi? Kuja na hapa. Kuja. China no pembeni. Natala mama oy. Mama. Kuja. Yaka. Lelo na 40 jours oyo. Nazokota na famille na yo. Esika makambe banda. Amen. Soki bazo critiquer ngai. Nalingi yo otele melongo na ngato bunda. Est-ce que ngana zana problème na membre ya famille na yo? Souci na ngai eza pona nini? Oyibi ya muninga. De souci na ngai. Kayen. Obomi ya leki. Obomi leki pona nini? Na ba famille na biso toza na ba Kayeni. Baza. Ba mususu ba sekisaka yo me ba Kayeni. Otali kuna bambio libanga. Bonjour. Bonjour. Makambo ti koloba oyebi yango. Hein? Makamuni. Ero zalaki nasi. Ayebi atelo ka uti kolobate. Ata bovandi tongo ti poko expliquer akoyebate. Po ezalaki révéler na mulimu ya prophète. Zela na révéler makambo mususu. Ngana lingi na lobate, po soki na lobi prophète akosi. Yo bato bela bokoloba makambo famille na bino. Kaka monoko na ye koloba. Ah, tala, na pesi motindo. Tala. Ebandi. Singa. Ngana kangi monoko na lingi kuna baloba. Pa! Fungola. Ochango wapi? Wapi? Ochana bitumbele na biso. Wapi? Wapi? Mai. Mai nini? Na mboka na bango. Mboka nini? Na mboka na bango. Mboka nini? L'Équateur. Na kati ya nini? Eza nzungu. Nzungu nini? Nzungu na biso ko. To bomba bomengo ya bakoko na biso nyonso. Wapi? Na nzungu na se ya mai. Koko na bango memo kabatela yango. To simbisa yango. Oya kufa. Te azana bomoy. Azana bomoy. Parce que oya kufa azana. Oya kufa azana. Ba mama bakufa. Nazomona milimu ya bakufi eza entouré nzungu wana. Azana kisasa mais chance na ye eza na kati ya nzungu na mboka. Wana singate. Yo pozwi mwasi kitoko balo tie na ndako ozoyeba te kozobali mwasi ya singa. Biloko na to ebandi kokauka. Pando kutana mwasi wana yo zaki na mwa chance biloko na yesili ozomi tu neza nini. Soko se connecter na mutazana singa yo pe ebendio. Nozomo na papa mama olingo bala mema totala mwasi wana. Soka leki na deliverance te okozaloza ozwaga ba 1000 okiti okomi kozwa ba 1000 francs. Libalo tiango wapi? Voyage? Abonga kuna pozo mbongo biso to kanga mbongo. Ele bomoni alinga voyager, bomoni soka ko voyager biloko na bino ko pepe. Makambo nyonso esila. Canada. Esila meye. Canada. Akokende te akobuka. Canada. Akobuka biso to kanga mbongo. Canada. Akota na destiny na simba mbongo. Canada. Abunda ti makambo to esila.
esila me biso kuna te te tika C'est vrai. Toa Boya makasi. makasi Lelo bokotika singa wana bokotika te. tokotika te Bokotika te. tokotika te Bokotika te. tokotika te Boza makasi. toa makasi C'est vrai. OK, batika yo to muna total. Yaka kasi. Yaka. Finya makofi to banda kasi. Yoko bunana mutu. Ozomona tenga naza koto. Naza koto. kolanda yo C'est vrai. kolanda yo Yaka po. tika ye biso tokaka bambongo yo tolinga te bambongo neza kuna ebele otinde kuna po nini Naza na pose ya libala voyage na mbongo. totikele libala totikele mabota bongo na mbongo te Kutu wana nde fengeli botika liboso. simba te Kote ya mbongo baraka. simba te jamais Kote ya mbongo kuna masakana te. jamais azala mbongo ebele Libala ke na Azala mbongo mbongo ezala. ebele ana mbongo ebele Yo kota libala sa mbongo kosimba. Tala basingo yo. Mama nanga libala evanda nango nazala na mbongo yo yebi libala ezanga na mbongo ezanga mbongo ndenge ezalaka bololo. Yo okolemuka boyi mwasa sotala boyi. Babenga mbali yo pe mbali. OK. Ngana za na posa biloko na ye tout. Eza droit na ye. Boza na droit ya kosimba eloko na ye te. Singa yango wana na zikisi. mbongo kutopia te mbongo tika na yo Opea. tika 40 jours eyo. Eye po efungula bango. te mbongo jamais Bokopesa. topia ete Semaine oyo nayoka témoignage ya mbongo na ye. Jamais. yo tindaka eka bisiko Yango. tika pardon tika Tika. OK, telema lisusu. Telemisa. Siko nazo compter 3. Bozongisa mbongo kaka sikoyo 1 2 3. Pesa kata basinga. Kata. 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 Toka. Pesa. azwa Pesa. zana sana Nzungu pasuka. Pasula nzungu. pasuki Pasula. pasuki Panza. topati Panza. kuki Panza. pati Pelisa. epeli Pelisa. epeli Na chekaribira. Pa. Namoni nzungu pa. Pesa micro A. Simba micro. Tomula maboko. Nazomona singezolo bayoko koma pasteur te. Yoko kiko salela nzambe te. Na pacha lelo na tio mafuta ya kosalela nzambe. Na 40 jours oyo vina yo ezomata na niveau mususu. Vina yo ezomata na niveau mususu. Elamba ya sika ezona te ko bana mtu yakana ya warata singa ya famille on les ole bosali la nzambe te fara simba raprokotana na silicite motekota yakaboy motekota mibali mususu bosunga isima motekota simba ina lekoto motekota eza guerre yo kanisi makambo ashinga eza wewe osiko distraire fire yonan oloba salela nzambe te singa nini Barak, tu peux me laisser en paix? Hein? Peux-tu me laisser en paix, toi, là? Oh, c'est français. C'est chuma nini? Hein? Ah, yako interpréter. What do you say? Olobini? Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Naza na posa ya singa esika ocha vina ye olibere.
Qui t'a dit que dans sa famille, il y a quelqu'un qui est serviteur? nga mutu na lobi po na tiene tumbelo ya sika. Hein? On verra. Hein? Tomona. Siko mutuna eza singa nini etumbelo nini otia. Hein? Hein? Okangi wapi? En français. Ouais. Mato eza. Tia où? Tia où? Hein? Hein? C'est ko bundate. Ya tia où? Tia où? Tia où? C'est mon petit-fils. Ça n'a rien à voir avec vous. Où il n'y a rien à faire. Coco, petit-fils, Alingini. Qu'est-ce que tu veux? C'est mon sang. Tu n'as rien à réclamer chez lui. Il est devenu le sang de Barak. Tu sais? C'est compris? C'est compris? C'est compris? C'est compris? Et là, il y a foufou. 40 jours, il y a foufou. Il y a piqué foufou na poko. Na yebisi que ça bitumba. C'est yebisi akobi makila baraka. Il est devenu le sang de Barak. Hein? Tu as compris? Tu as compris? Tu as compris? Ah, bon matsaye. Ah, bon là ici on a se. Les autres sont mototé. Et comme ils sont comme malade. Na ko tumba yoti oko. Tika bilo kabatu. Libère. Yé azam usali nzambe a usali nzambe. Lui c'est un serviteur de Dieu, il servira l'Éternel. Hein? C'est compris? Baraka. Tu sais quels sont les sacrifices que je fais dans la vie de cet enfant? Tu le sais? Tu veux me les ravir? Au salani. Qu'est-ce que tu as fait? Je te demande, tu veux me les ravir? Na lingina iba sacrifice au sali. Quel sacrifice as-tu fait? Quel sacrifice? Quel sacrifice? As-tu déjà vu sa maman? Hein? Quoi? As-tu déjà vu sa maman? Est-ce que c'est au moment où maman nae? Au sacrifice maman nae? Tu as sacrifié sa maman? C'est une question que je ne donne pas comme réponse. Au sacrifice maman Simba. Au sacrifice maman. Au sacrifice maman. Hein? Tu as sacrifié sa maman? Au sacrifice maman nae? Tu as sacrifié sa maman? Au sacrifice maman. Tu as sacrifié sa maman? Je t'avais posé la question si tu l'as vue. As-tu déjà entendu parler d'elle? Est-ce que c'est au moment où tu as Olingo bunda. tu fais te battre? Place alors l'un de tes amis, soit de tes enfants qui m'entourent, et tu verras comment les écraser tout de suite là. Ok. Botika ye. Tika. Ok. Ngana yeto tikali na tere. Loba na français ndenge na zolo. Nous restons sur le terrain rien que nous deux. Mes fils se sont éloignés. Tombola mutu siko bunda. Soulève ta tête pour te battre. Débattre. Encore. Mibale. Misatu. Mine. Nabakisi fire. Je rajoute ce feu. Ok. Etikali tour na yo. Lakisa. Maintenant, démontre-toi. C'est ton tour. Démontre-toi. Démontre-toi.
Boba que les fois 3 fois. Boaka le soso. Boaka le soso. Boaka le soso. Boaka le soso. Micro. Ok, mi? In the name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. Come. Come out in Jesus' name. Biba au nom de Jésus. Libère au nom de Jésus. Come. Va-t'en. Loose. Libère-les. Tika fina ye. Libère sa vie. Kene. Va-t'en. Buka basinga. Brise les câbles. Sacrifice au salaire maman na ye. Na Les- bébé silango. J'ai détruit les sacrifices de sa mère que tu as fait. Cow. Va-t'en. Eh? Coco. Ko. Babengena. Joseph. 1, 2, 3. Up. Joseph. Micro. Joseph. Joseph. Nazongi yokusonga na bomoy. Joseph. Papa, Okomi na sendengeni. Talanga. Ozokani. très fatigué. Hein? Très fatigué. Très fatigué. Nazolo banakati ozo santini. Ça va. Hein? Ça va. Savana moderne. Naza bien. Bien na moderne. Expliquez bien wana. Microphone, I'm talking. Hein? Maile zao. Nazali. Awa tozao. L'église. Ok. Ndena tuni. Oh, oza bien ndenge. Ça veut dire nazoka dule mon côté nazabi. Ndena tuni ke obana koyoka kilo na nzoto lokole moko tiki. Bon. Oui, avant naya na mando connaître ma difficulté belé. Na makambo nazo sala. Na mando senti blocage makasi. Ma bando marcheté. Free! Indeed, in Jesus' name. Go! Libere. Tika inatanda. Na. Singa. Loba singa. Ya vinanga. Etikala. Singa. nyonso topesaki Hein? topesaki nyonso Nini? tozongiseli yo nyonso No, singeza. Singeza. omoni ndenge nini Ah? omoni ndenge nini Malgré bo pesa ki me botiki singeza. Boya na ya. Singa wana. Singeza nini? Bozola na nzira singa wana. Bozwa kambongo. Bo déranger libala. Bongo te? bongo Hein? bongo tokataki asambela te na butu Nani? asambela te na butu
asalaka nini asambela te na butu lelo asambelaki te asambelaki te nini posoka asambi nini ekokomela bino todistraki ye na Facebook avandika na Facebook nde tokotaki tokoti boutilisaka mpe Facebook tokotaki azala connecte siko na Facebook abande kolanda nini azosolola azosola na banani bami na ye kaka bami oyebi te okomisela mbongo mpola nini yebisa mama azobima zonga kuja kobima wate partout akoma mbongo mpola nini moni milimu nazobengana soki na libere kiriti te yo bimi ekolata eza zingana akoti place abandoki olobi akoti place abandoki change maloba wana loba yango lisusu oza likolo te likolo ya nini lumière eza makasi kuna topusana te pesa mbongo pesa kata singa basinga nyonso tokati na nzungu wana epasuka pasola ok nalingi oganga na 40 jours oyo otika tu pasola tika bongo nyonso topesi libala mokonzi zwa pesa nyonso pesa topesi nyonso pesa millionnaire te otuta tolokala te nzambe oyebi bie mayele na ye pesa tu pesa pesa nyonso pesa nyonso topesi yo pesa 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 tu sikobanda kokatakata basinga basinga tokati kata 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 esili talatika emeka mabopa ok siko gango kende gango kende kozonga pete loba singa nyonso ekangi vinanga na minito etikali ndenge nazobeta maboko nazolibere moto nakata singa telema na makolo na yo kata basinga telema kata singa moto abima te kata singa nanu ekatana banda kokatango ozobeta maboko ozokatango singa nyonso ekanga vina yo ezala na kati ya mboka motu nyonso asimbi singa wana azotie komande vina o abanda koyoka moto na maboko na ye banda kobeta maboko ozolibere moto ekitira singa wana eyamba fe eyamba moto ebanda koyamba moto singa wana eyamba moto libere singa nyonso yekanga bakanganga lokola taba nazowanga na kiboumbu na bango na balukeli singa wana nazotosango lisusu te banda kobimisa maloba yo moko ozosambela ozoloba ozobimisa maloba ozoloba na boyi kiboumbu na bango bakoto bazalie na etumbelo ya famille na etimbelo ya village na etimbelo ya mboka banda koboya kata singa wana banda kopanza yango banda kokatango basinga nyonso oyekanga yo na maboko banda kopanza epanza ne panzana zamba baraka zo panza mopanga moke teremi eza kopasola basinga nyonso obakanga yo na maboko basinga nyonso obakanga yo na makolo ezopanzana ezotika vina yo ozofungwama banda kopanza ozobeta maboko ozodeklare ozoloba nga naza mbombu lisusu te naza mokangami lisusu te nakolula misuni na bango te nakolula misuni ya Egypte te nakolula basosisi ya Egypte te banda koboya nakoboya mai na bango banda koboya
ozokata ngo olobi nga nakwangwami nga nabotami na nzambe oyebotama na nzambe ezalaka makasi elongaka mokili oyebotami na nzambe makomi ya bible ekokisama banda koloba yango kenga nabotami na nzambe nalongi kindoki ya famille nalongi bitumbe na famille nalongi basinga famille nazokata ngo nazopepisa ngo likola bana nanga likola bana nanga banda kotanga bakombo ya bana nao tanga bakombo bana nao longola mokomoko na singa famille longola mokomoko na kiboumbwa famille boya bitumbelo longola kombo liste nyoso wana ezozwa moto liste zana bitumbelo ezoyamba fe ezoyamba fe ezoyamba fe ezoyamba ezoyamba moto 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 na nzambe ekiti na bitumbelo na bango ezopanza tu ezopanza tu ezopanza tu kandi ngozoloba wana ezozwa force moto na nzambe ezozwa force kandi ngozoloba loba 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 nayoka yoloba banda kopesa force loba moto na zambe e banda kopanza tu ezala baliste bachawana soki kombo nanga soki komba bana nanga komba mobali nanga mwasi nanga tanga bakombo banda kobebisa liste wana banda kobebisa moto na zambe ekitine tumbera bandoki nazombona bitumbero aya ya zamba baraka azopanza bitumbero oyezana mbushimai ezopanzana oyezana kananga ezopanzana namoni bitumbero na mbandaka ezopanzana oyeza wapi oyeza wapi oyeza wapi mususu ezana kolwezi ezopanzana bandako panza ekota na bandundu o kikuji ezopanzana ba village nyoso mwana zamba baraka uta bitumbero ezopanzana ezopanzana epanzana panza epanzana panza simba mopanga bandako kata mopanga ezokata mopange zokata basinga oye kangayo na makolo oye kangayo na maboko ebanda kopanzana ba prizo satanique besika bachayo nakotikana na deserte nakoyima te nazokotakana Joshua za wapi namonda takarebu mokawa namonda takarebu moko soki Joshua zali tambola beta maboko lobanga na za Joshua tambola beta maboko lobanga na za kareba nazokota na okufa na deserte ngana okota kana nakobona biraka nzambe banda kokota kota kaka ndenge ozosala wana ozokota kandi ozobeta maboko ozokota eza na nganga moko azokufa eza na ndoki moko azoribere eza na singa moko ezokatana eza na etumbelo moko ezopanzana. My God, quelque chose s'est passé. Il y a quelque chose s'est passé ici. Beta maboko eloko moko ezosalema rasatatata ribrosa kababo ronda rabrosete rokrabasaya baba moto na zambe kita moto na zambe tambola kende kangola mama wana kende kangola libota wana bikisa maladi wana longola vese wana yo mutozola na TV ozozo alo biko na o yo mutozola na TV ozozo deliverance na o ezana mbongo moke kangama zamba baraka zo fongola maladi moke umera na vina yezo tika tala ndenge na zoloba ezola tayo na zoto kakondima nayo soki yo sondima yango wana yamba koto ndimi yango wana toka pima kati na ye pa olingini mikro olingini Yonan Yonan Nino sali na lokolo na ye to bakela kia mbasa akufa e matati na mutema akufa desi to dede akomata boma ye ti azo ya kutu awa to ndeko regretter po na komi awa pona ni na yawa bino banan biso toza association
association. Ok, association na bino, mbasu oyo, ezwa bino tu. Association. Boyoki? Association. Toyokani? Association. O mbasu botindi, eza ya bino tu nyonso. Toyokani? Association. Association, toyokani? Toyokani? Aboy. Oboy. Akokufa. Ah. Akokufa. Akokufa te. Akokufa. Akokufa te. Kufa na lobi akokufa. Yona nozolo. Akokufa. Yona. Ngai. Nazali mbanda na ye. Nakoboma ye. Nakoboma ye. Atala mobali na ngai. Nakoboma ye. Mbanda na ye nani? Ngai. Mobali na ngai. Mobali na ye. Oyo azalaki na ndako. Ngai nde mutu na vivre na ye. Nalinga tikila nga mobali na ngai. Mobali na ngai. Yango na busalaki ye boye. Afanda place moko. Akota mabele. Nazo mobali na ngai. Nakotika ye te. Nakotika ye te. Naboy. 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 Nalubi naboy. Nalubi naboy. Lakisa lokolo. Natala ngondenge poli. Naboy. Mais dans 3 jours, ekozonga normal. Omoni lokolo wana? Wana singa. Kotika ye to boma ye. Cause ya mbali. Asuki eloko wana elingi matati na motema. Mais na ndenge atiko tak awa ezozonga. Bino moko botala miracle awa. Nazo compter 3 ogango tika ye. 1, 2, 3. Toka! Toka! Out! Toka kwa jina la Yesu. Opolisa nani? Lakisa lokolo. Lakisa lokolo ezokauka. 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 Na kausi lokolo wana. Sopela ngoma ya faye kauka. Ezokauka. Ezokauka. Tika ngona kamera. Ezokauka. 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 Na kausi yango. Na kausi yango. Na kausi yango ekauka. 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 Bato nyonso batindaki ezonga na kana bango. Tao! Woman! Moi si. Téléma. Jésus a 40 jours à Bixia. Hop! Telema maman, telema. Singezongi. Tambola lokola soda. Tambola lokola soda. Ozoka ni nazoloba. Tambola lokola soda. Tambola lokola soda. Ok. Nino zoyoka na lokolo. Hein? Na yoke eloko te. Obana koyoka no. Obanda kobenda na yesala pasi. Ah. Sikoyo nayoki bien. Sko omoni oyo. Limbisa ngai ezonge pambana na yo wana. Amen. Sko ya Yesu aye wapi? Ata na kingo. Ici. Mobala za wapi? Ah, papa. Boni. Olobini nisiko. Na sengi na merci mingi na o isala mi journal lelo. Bon, nazali na kondima ke eloko boye ko yebana lelo pona bana ko yebate mbaso côté ni bimeli. Et déranger ngai fort. Aza madame na ngato biti de 23 ans na to na bana. Donc il y a yebaki kembanda wana ndaza si. Il y a yebaki. Bon, naye na ngai tozaki ko tâtonner. Donc même une famille tono tâtonner. Tozé baté est-ce que bimeli ou maladie? Est-ce que yo malobolobi oyebi yango? Hein? Hein? Te. Molimu ya musakole koko ya likolo na yo makambe kundame ko. Yo makambo lobo oyebi yango. Ato tuni ayebite. Siko na minute oyo akauki. Obligatoire il faut bosser 40 jours. Pour combien silité. Amen. Oyoki. Chaque pourquoi awa ata ozangi transport tambola makolo. Écoutez au vandi 13h30 kutu yo sokomi. Ozana chaudière. Azongi normal. Tikotak awa biloko yo zaka tikotak. Tambola bien mbala mona. Soki etikalo yebisingai.
Oye tikali kaka. Eza kamera paracetamol ici. Denda mama, denda bien yo kende na ozo. Mama, siko po ba yeba nzambe ya mugisha abikisaka tombola boye nini? Siko sote ndenge nazo sala boye. Zela, tana benga na mbasi okenda kozonga na église wana bakokaka biloko yote. Zala na église sika bakokaka biloko ya boye. Amen. Est-ce que ezuinga inane pona longolo yango ezuinga 40 jours 100 jours ya repentance mbase kauki mbase kauki mbase kauki mbase kauki mbase kauka mbase kauki singebukani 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 kataki singebukani kata zodas singebukani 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 kuma tela omoni danse ya singa nde danse tokobeta soka ba singebukani oyebo katasi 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 singebukani katasi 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 singebukani Reza bololo bololo. Bao bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu nekobanda awatina se Yesu.